Oshijomani Jesu, donc purification, ce que le côté est installé. Dans les yeux pour les bosso, tina pour soi casse, donc faut que ma douleur peine à ma casse. Alors prophète on attend yayaki ya kanisa ki d'esprit mo ya mike ou bien kanisa ki lokola o abela na moni ba mami wata botela ba soki toko botela bomba soki na bango ya kanisa ba sirene mo ya mike wa ko so bango ba koma na service na ye. Jamais to tika ko o comment fait-il ko tu faire rayon na biso pe ba notamment ba cristal na biso. Ce que biso do fanda wapi na ndako ba kuta ngate ba kuta na petit frère na ngamo ko la ngana azapeli bana mboka comme la fouine azalaki mwana liboso oyo na inisaki mbala mo so la scientiste ko Elizabeth abenga bien okantanga pe na obengo na signaler o moni charge abato luka ke bimisa ba na mai ba na mukila bino oyo tala ce que le bato ba komi ko telengana mais mongo na ngai pona ndeko na ngai alia ezaki problème est conditionné ezaka mutale yango bana nzambo zali ko landa biso ezali pepe msu bakolo bali kambo na sujet ya mutu mobwe il faut zapna ta fa banda ko lobela yango ko sa pe ba analyse matfandi de diable au peso ba méthode tout bato tout ba lekala kati ya monde oyo biso zalaki soki tilo bazali landela bango bien ba lukuta ba vo lukuta on comprend les formes là été mais so ba beto na solo nzambe na munoko o ba na oyo donc o pena na ka bla saint esprit yeyo biso na lali ya butu na so comprendre été tala ndoto na olota na loti na uti libanda nga na zoya na porte ya entrée ndako na moni ngando moko bandanga na botama le jour na tikali jeune wana clé ne le jour o nga na zongi jeune nga lalaki na butu ayomona siko na kati ya ndako azomona ba crevette ya minene azomona banguma azodon amona biloko o tout bazala na sia mai o na tikala komona te na son mwana biloko amonaki ale ayobela mutu. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako babakola ki mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le nazarien Pamboli oye mona na katempeni mama kantelobi Kolapye mapapu masope mafuta Toko kesi kana longo na nzambu oyo mabenga na makoni Jésus We're good? Yeah. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you, my sister! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you, my sister! Happy birthday! From Bellevue Hospital in New York. Happy birthday! Let's see. Yoma ndeko bazali kolanda biso baki bana bafi o ba mesana ba système ya bana basi ya ba groupe yo ebino mutu te oyebi koto babimela te lemsu loko ko afanda na bandal yo kangama na boko molata na babilamba oyebaka sans nini te botikala oyeba na pe alinga yo comprendre pete atika pa na bango boko mo afanda sika moko bolalaka era baba ko kena baba orga ça déjà envoyé oyo batina ala sia mukili
Et là Matifani tant to bimine wana ça va to kita côté à maman. To bima ipé na zui transport c'est tellement c'est on fan quelque part à na BKTF na qui passer. Ça va baby yo mikolo to comprendre te. Yo ozoluka o comme sa maman moi si na yo tonine. On nous remplacer papa là oh na salinine. Habite maman c'est le habite yo ko mukanga maman na banzoto na yo na maman jona kende na ngomela bwana zongi ne mo mabloko na SMS yo ninga mabete place atane bilamba ngapela lukanga na lala parce que faut défendre kaka mais yo moko bi déjà yo ko défendre na sala ki yango et là na bimi to komaki na Elisabeth to fana maman to no sala maman osko ndeni ngabisko bien maman ba Elisabeth to beya Gabi Elisabeth to benganga abiba bibongama déjà na sala eloko moko eloko na sala yeba déjà no kewana solo na maman ozolonga place yo fanda oya obanozonga kota maman kuna pour nous accomplir mission na yo oh mais maman nous ça c'est sous ya brisque boy abi déjà nous avons déjà toi de l'assemblée to fandi si je kaka eza yo soki yo sali yango te soit ezali kufa na yo soit to zora to kanyo mbala moko otika na sia mai omona pesu mukite pe liwana yo bakolela yango to omona na te. Et alors et continuer bongo to continuer ti na fandi lobi na ngona benpe maman neza boy il faut nazo monga garantie na zonge pa na abezo monga garantie brisque boy ngabi wina zo monga garantie na zonga ah baby yo makamanga na omonela yo ngana ko fane sika moko esimba suti obima d'abord awa ngala peksa ote obima okenda ozonga ba makamuno omono kaka bizarre pe komi bizarre donc façon na comprendre yango lisuti donc ça pena mwana o ngana yebaki bena kala te na omono lo lengene na zabo ngabi maman problème ezate no ya kaka oh ça va que nous avons garantie et alors tant que nous avons garantie na koti na ndako na siliza na bo na fo fona so mongo ya garantie aisna ozamo garantie te mo garantie to salela yango yendo ezabo ozonga na biloko mote na ndako awa ozonga ga bongo ngaba nazonga ga boabi ozonga ga boy biloko tout otika ngo parce que na kati na ndako ava to kende il faut faire le sacrifice moko ya mwana mbali moko ngabi c'est vrai OK ça va problème été na tala lobi na ngo Gabi ayaki ko zo ba fleur aloni sikoyo liboso ya porte ndako alolo ba fleur bele bele lona kiwana tant aloni fleur ezaki na ba interprétation ya ba sous forme ya ba chérubin sous forme ya ba ange ya protection ba ange misu bazala ba mbeli aisanga baby ndeza boye to kende yo kende para bino ndako to tika ngo okanga umumo mbala na fandi wana to benga lala awo ngaba ndo lala awo abiye ni mtu wana besene ngabi wana besene abiye na besene ngai ça va zala benga na bengi pe frère on est si frère en tout cas ndeza boye na besoin okoma kolela pa na ngana ça mo voyage mo muke to remettre to ozong est-ce que problème était donc to so ko to kende eza ko mala mukende na yo tikela ngaka ka fongola mais à part de cela tikelo musuto biteka bilo monika na ndako kako et alors to tikela ki jeune wana clé le jour na tikeli jeune wana clé ne le jour o ngana zongi jeune ngala laki na butu ayomona siko na kata ndaku azomona ba crevette minene azomona ba nguma azodon amona biloko o tout bazala na sia mai o na tikala ko mona te et le temps amoni yango ayomona siko na ba DS o ba yaki epa Elisabeth ba fana na rayon wana donc siko amoni bango na 100 mois biloko amona ki ale ayobela mutu akomo beta porte bo fongola la kufie bo tal abandi ko baba biloba lo omoni nini e bo mona te tala bato ba telem ko ba fleur o bo ka ningi e bandaki ko sala ngai tonga pe na koma ni tapango e boze e banda kanga na crevette parce que bakanga ba crevette ezali ba menu ya kosa wana bako ba lokanga ngo me ngo suese ko ya munene lo na pince ko ba fongola mai bako zo me bakanga ma kranka dans les yeux pour liboso tina pour soi casse donc faut que ma douleur pene ya makasi et alors babani sko kanga yango bakange ba tiki sko bongo abani kolela ti prophète moi za kine na lipango ya na ngambo na biso yepe ayoya tangu ya yoya wana ba betela sko masolo tant so to kenaka jour oyo tozwa biloko ndako to koma place wana. Et alors, tant que prophète wana taki moko pe ya batu moko boye omona pe église ngo nzeka nzambe lelo matifani omona yango et ça peka na même étoile na église na biso ba out baza pena attaché na église oyo ya mikolo ya suka oyo tozo bete ba na nzambe lisolo. Et alors prophète wana tangu yayaki akanisa ki d'esprit moko ya mike ube akanisa ki lokola o abelela namoni ba mami wata botela ba soki toko botela bomba soki na bango yakanisa ba sirene moko ya mike wa ko so bango bakoma na service na ye. Et alors tangu aye akutaki ba makam oyo banda mbotama banda ba na osala nzambe alukuta na mona yango te. Et alors prophète wana ayobela lisuli boma
donc prophète ala beli liboma tellement mpanzo tozalaki ezalaki mpanzo ya route mokali bato mingi baza église akuna bazalaki bato ya bandeko na biso oyo tokoki kotanga pena mingi bakombo te Matifani bato na église na biso ya papa na biso tobetaki lisolo na ye ya papa na biso bato église de noir bazalaki wana bayozwa bango mbale baki na bonne église mo ya likolo kuna donc bakombe na bonne église wana babandisi kosala ba prière ba cérémonie ne siko ba sirène wana babandisi ko roloba o biso jamais tokotika ko oyo comment fait-il ko tu faire rayon na biso pe ba notamment ba cristal na biso siko biso to fanda wapi timba mo bano prier bango pe bakokaki pena ko maîtriser yango te alors batala bandeko na bango baki kozwa bango bazongisi bona bandako na bango ti ba yo ba non makambo oyo tozomona oyo esprit oyo lokola déjà bazotanga esprit ya mai bo mekana ko luka mukolo ndako ya ndofanda aza mutu ya ndenge nini afanda ka wapi aza pe ndenge nini alors ba lukaki adresse ba yo kini siko kuna ndako to ba kina ndako bakuta nga te ba yokuta na petit frère na ngamo kola na ngana aza bana mboka komone la fouine azalaki mwana liboso oyo na initiaki elo mwana ngo tango amonaki bato ngo atuni babolukele nini ote tolukele tala ko tafanda tala ba cérémonie mo ba makambo eleki kuna boye wana vena ngai wana maître ne boluke wana soka ye moko ko kambomonie bo ba solution bato wana emonana yo benge maître ni nabite wana maître boluka ka ye moko mais mikolo ananda kuna monika azoya mazobi maraka alors to fanda pe Matifani na yeba na pelo mote ko tela zalaki na fitika na po fanda na okenda na ba makambo na mususu nenga kindoki makambo ya ko bomo makambo ba ne bele ba yebisinde loko moko te ni o information mote ba jeune wana mususu ba komukangi ba chaîne la kati ya lipango na bango o wana mususu ya prophète ba église na bango ba passer de regarder ba pango ba face ba prier apeka ba esprit ezolo ba na butu boye e komo kota la kati ya ndako na ba kolala wana ba esprit peno sentir ba esprit ezolo ba esprit peno ezolo mukolo lipango moete amonelo ko sale ya ezate ale yemo kwa zibatu tikuna bayo lukangani siko place to kote solo mukolo lipango ote petit oza mystique yo ndenge nini otika mwana ngai pe en plus temps la sala ki pe déplacement zo bien ba 2 semaines une semaine na mabi mwana ngai wana to fanda ne abeli liboma à part de cela suspect le pont mobimeza na fleur te yo suis fleur olo na fleur parce que fleur na batu ya rose to baki ndenge zala ba yamo mesine na bango abi pourquoi ko sabilo abonga en tout cas na ebelo moko lo bana te abi yo sambela kapi ngai sambela na église mo na pesa ekombo yo sambela kuna makamto mona kuna eza yango te mpango komi donc bizarre batu bazo fanda te parce que ba porte ezaki bele et alors na baki ngai moko na pokwa na oya surtout papa na lobi en même temps to solo la siko na ye mbala mo sur la santisco Elizabeth abenga bien okantanga pe na obengo na signaler yo o moni charge abato luka ke bimisa bona mai ba na mukina bino oyo tala siko le bato abato ba komi ko telengana ye ba ko telengana bango ye ba sora bato mususu e ko anela mutu na yo tango lobi na ngabongo na bite zela na ya to kutana to solo te badaba batu oyo ngala otaba bango wapi abi kolo bakutuma ba molu ka place otaba bango te yo mi ye ba déjà place yo otaba bango mais frère baby pardon to sokoma to te mama wana yo na ndenge mbongo ozalaki nango po de ba commenter yango ye mbongo azwaki asalaki nango nini ozalaki na mutu mofuta telo pa momba yo mokoti mbongo yango fa ozali mutu mo polongo la mama bino o ambelire pa na bino tout ça parce que eza mituna batuni biso le pango na bino ezaka ndengana bon esa oseng non Matifani to lobi bien moni tant diable pesa toujours na ba intérêt mingi yaye c'est 100% l'homme sous au gros en gros intérêt l'homme ça représente 2% na o ngana moni na la plupart bateau na yebi kuna bazali sukuna te lorsque bon landa témoignage ni to solo na bango même si na ba face et là Matifani voiture zala na mais mongo na ngai pona ndeko na ngai alia ezaki problème ezaki conditionné mongo na pona kabela be bata famille ezaki conditionné mongo na vomena na kabela bata libanda ke bata famille wala condition faut respecter ko buka yango te il faut respecter ba condition donc c'est un peu ça mais na bi ke kati na bonzambe lokola na bi nzambe peut-être 2020 makamsi ezala to zaka no Matifani na bi atake Belgique atoke wapi to no mona na kaka to no lega kaka to mona ce changement ya kati na bonzambe na changement ya mukindenge ezala donc Matifani to ba ndeki sanga siko ke non il faut aux charge ya besprit au parce que ba yebisa ki o bango charge ngana otsa bango wapi yo mutu ana rayon na bango no ba ki to fan na place moko bobi jamais mwambala fakufu elo mambali wana ba ki zosko ba kalma wana na ba cravate mususu ba yo kanyango na kingo ne pe ba kanganga tant ba kangaki ba ko benda tant ba bendie na ko kufa liwa briske wana ba pena na kete tant que lobi na wana kei
kokoma na komika na ndoka mangata lipango na kota boy batutu bazalaki wana misu bazalaki en groupe bani ko panzala misu bazalaki ba kima team ko lipango yo ya esinga petit yo mona no kene ofongola na kuna yo na koma bo mati fana moni ndako na tikaka na kadena moko na komisa na 3 kadena bakangi koto bakangi libaya moko zaka mo olongwa na moni na bambi pena libaya donc ata mukaninga tala na kati kuna atala te na yaso la fleur mo pe munene na kati ndako est-ce non pas bébé pardon omeka ningo awa donc zwa biloko no nyoso ozala na mbongo ndako ozala na yango te yo kende kaka biso ana lipangu to sur la besoin te parce que tel ko muto tikai awa asani ni akufi to boy ko to ba kango ba bagina na sima yo muto sele makambo parce que ayebi mikaka yo muto bakisi ngala wanga nabi na yebelo ko ana te ya lo to fanda ki jour na wala lelo awa lobi na okeni et là tikana ndako na fandi Elisabeth tango aye est-ce que non ça va to lukane to ko esprit oyo to kena bango place na yaka liboso côté na invité zela pasteur na Kinshasa pena muta kufela ba otem na ndako no mutabeli liboma batika yoka boezalaka bon omoni bablo mususu ezolo bama donc azo kenene rapide azo sauter na ye parce que omoni tango alobi makambo ya mai tanga kitaki na sa mai akenda kutana banyama après akende kokutana reine na sa mai babi saluer le maître et d'ailleurs cérémonie les gars ebele masotek na ye cérémonie les gars ebele parce que tant baolo babongo na premier tour na okita ya fukama te sengaki ti babiloko donc sirène a fâché babiloko bimaloko asuki ti ekende sika ya zali ebota maboko efugumisa ye liboso ya sirène mais a sauté na yango bon lokola témoignage et akomi wana moto akufi donc moto akufi ya ko ya déjà ici déjà moto asani ni akufi ba preuve ezali ozomona ndeka toluba ba preuve nde to sala ba preuve ezali alors moto akufi na sans votement kindoki ezalaka nango na preuve te donc ce que bima makindoki ke nango na parquet vraiment ça on a preuve te parce que les choses spirituelles ce moto habite ngam na bomaki te yo funeni yo mona ndenga cheke mbeli yo mona ndenga cheke mbeli te donc azana droit aluba ke ngam na bomite babika ke non mutu abala alalisaki peut-être azana makam na famille na ye balinga ba même sa famille na ye ngam famille na ye linge même sa mwana mobali o ngambo eza pe moko eloko akoyebisa batuke yo mutu vanda na yo boy oyoki bayibiso te kolonda kwa zo bima yo yaka ko remplacer onde kwa zo kende sikatel yo zwa bana vanda na bango okoya ko zwa ngambo oyo okana kite parce que déplacement na ye atika bana déplacement na ye atika ndaku mission na ya zo kende yo yebite donc pona elingo bate nyonso baza mabe te eza batu pe azanyi masengi na moi service mais à des fois ndeko na ngai ataza mwana tata mwana mama na yo vraiment kokindaka te po on ne sait jamais okokuya na likambo oyo batiki na ndao ndo anza kwa ba préparer na monde à ténèbres talande bazobisa bebi kete ba esprit wana ezotelengana donc bebi mutasengaki e na mokili siko ko ezotelengana po ba maîtrisango il faut ba pesa ngo sacrifice ya nzoto ya mutu po ba ko ozwa calme. Mais pasteur tout le basuma comme bandako est-ce que c'est important que ce que aux windako moko que soit au foot la soit au comme au fan de faux au bondela parce que tant que milimo bébé atikaki akobi manandako ana mtu mso ayendeza bana nakota lopango makamna no c'est comme bloqué bana nakota na ndako na bana so mambo mais ba marcher à calcute est-ce que c'est important vraiment maman Tiffany est important pourquoi ils arrachent muta okota ndako il faut que ça la prière. Tu n'as pas la prière pourquoi parce que ndako wana yo mutu aliboso bandiango te peut-être le pango wana sombiango omoni okuta yon terrain vide mais obité blo ni bakunda na kata le pango wana peut-être pe eza batu muso asombi le pango asombi na moyi mais na butu eza mutu mususu na moyi eza ye bokoti le pango wana okota santé malade okebela okufi okota na mbongo obino okauki okota ki ozali ba activité zo tambola ba activité koyo okota na musala longwe nyonso na edependaka milliers oyokei so otangi otali Israël kaka Israël a pays otoza lelo tango ezaki kana tango Israël peuple Israël ba out Égypte ba koti bilo bike mboka nyonso o ba kende ki ba changer ki ngo kombo
babondelaki likolo nango mpe bachange yango kombo yango banda opesa Benjamin, Manassé, Ephraim, nini Bethléem. Ezali bamboka oyo ezali bamboka bajébusien, ezali na kuma bajébusien, ezali mboka baphérézien, ezali na kuma baphérézien, ezali mboka bakananéen, ezali na kuma bakananéen, ezali na baroyaume, ezali na bamboka wana na bakombo na kana mpe mboka pe yango mais bachange yango lelo kana kuma Israël. Donc pour nous relaxer ici quand nous sommes ok, il faut tout sanctifier en prière au côté de sanctifier au côté du pont sanctifié. Merci beaucoup. Toujours qu'on a témoignage frère bébé. Ok, merci Matifani. Donc lorsque na kotaki na fandaki et alors moi na mbali wana akufaki na epe ngai pe na tikali na ngai. Mala moto na tikali na fandi na mon père Elisabeth ayo. Lorsque Elisabeth aye, est-ce baby il faut tout son esprit oyo to luka place oyo ngana yakali boso na kino kotika baona wana. Ngabi oui, lokolo zu idée aboye ezala malama bi ah oui, ezala malama mais ba mission na yo, il faut ça nini ekokisama parce que yo o matokita, il faut kaka oza pouvoir donc yo il faut kana mama na bino beaucoup kaka. Et là mati vanto na 6 lo blango na tongo. Na zope babilo ko zana kasa ndako na banda ngo bimisa mais to na misabilo ko mo ba msusu mona boy jeune mutaba kisi o mona boy jeune mutabo ezaka ye mutalie ezaka mutalie yango bana nzambo zali ko landa biso ezali pepe msuba ko loba likambo na sujet mutu mobwe il faut zapna ta fa banda ko lobela yango ko sa pe ba analyse ngai mona mutema na lobela keno eloko bina batu ba loba eza bina solonga mutu na sali yango mais la mbebo boy lokola diable zani ka mutu lukuta biso pe à l'époque tozaki bana ya lukuta to bano sani na yebelo ko mote biso na famille kutu ndako nganga to ko tarate alors Matifani to kendaki na zibe biloko tu na famille ndako nganga bokota wana na munoko te Matifani Matifani diable opeso ba méthode tout bato tu ba lekala kati ya monde oyo biso zalaki soki tinelo bazali landela bango bia ba lukuta ba vol lukuta on comprend les formes là été mais soka yo beto na solo nzambe na munoko o ba pena oyo donc o pena no ka pena Saint Esprit yeyo. Donc oui on dit maté pourquoi ayebi méthode ndenge nini o ko sela yo parce que tata na ye déjà autant somme na mali moni awa bimela boy to yebi lelo ndenge nini ba parler langue na bongo za lukuta lelo ndeni to yebi yango ba yogen to yebi yango na parti akuna alors yogen so na zaki na mukina lati veste Matifani nela kati église bino ngona bo prena beta parler langue yogen o banga ngati frère na zangu ya il faut banga ngai donc kati na bonzambe eza différent Matifani alors Matifani na bimina ba équipe ba tuté na sipe bilo na ngai la charger na moi poste yaki nango to bani pe ko kene to banoke Matifani to koma justement na po ya manzili parce que zaki na pousse zaki na voiture te to komi justement na po ya manzili ba solo ba na po ya manzili ba sa nini ba mati OK soki ngole ka place wana batika ka moi eloko mombwe ngai na bike no batika eloko na msusu na ale mais na retour ko le kana yo OK comment tous les deux face à l'époque ne koma nataka monsieur aka msusu azalaki wana aya kaninga malamo awa na chemise wana Elisabeth azakine déjà l'esprit na mususu to kainga na chemise azoni singa na sima ozonga boyo kendo api mbata to abetinga mbata na senti moment lourd le moment pas abi je suis présent dans le bien toujours ba la nzambe sur les plans ya makam to mona ekati na bonzambe et puis diable pezali donc la diable utilise la fréquence misatu kwa ba la nzambe donc pas utiliser peu bon to mera je suis présent bi OK na bi awa problème ezate ti maman na si chef tout tinga obetinga bona sanini abembe silo moteke pa o bakanyango maman tala l'esprit oyo to baneko yana bango o bazaki déjà bazaki na o mema na kati ya rayon ya Elisabeth babi na monika to kitara na mai oyo maman Elisabeth abi bokita na mai te so bokiti na mai oyo za mabe boza to sa démonstration awa basani ba l'exabeb mbala moko tongu to telemi mbala moko na tala boye Elisabeth abi na babebi na olata corps mobwe awa ngabi corps ni no olata nga to zanga yo na bango abi te na olata ka corps moko le kana nzela ero Matifani batebele baye ba makamsu ba basi basalaka ezala msusu envoûtement oyo kotie ka mbala moko a comprendre na ndenge côté l'été ce qui espoir ka gebimi akomi ko mituna e komelanga nini pe na salaki ngo nini ero ba basi mo baba ndeko na bango koya na tala mamoko Elisabeth abeti mot de passe pan notre maman ba misi 3 esprits 3 filles 3 sirènes pembe nae mamoko ba abandi ko diriger a diriger bona kati nzoto ba basi wana tanga diriger bango mbala moko ayo senga mafuta tanga sengi mafuta abisi bombo pokola mafuta alors bazi mafuta besprit zo pakola mafuta mais na nzoto boye na nzoto bato nga ni baoleka na bango nemba moko ba sodo bakanga ki biso mamo babaluki tanti milo boke mbangba mbele boye pozonga boye malamo besprit ne bani ko commander bango bazongi
Maman Elisabeth a dit bébé ça calme toi longa dans 3 secondes. Ngabi 3 secondes nabi OK. Maman gabi ah papa, yebe longa pousse ah longa pousse mo kina bilo na mzanga tina. Eh papa, longa pousse wa maman nga senini na 8 pousse. Ngabi ah Elisabeth, mais bana ba tamo na réunion tiki bango ndeni. Habité na beloni na osala. Maman to poussani aisi bango beaucoup ya kaka na mai oyo. Beaucoup ya kaka na mai oyo na tina no rayon ya partir à sa mai. Bola na lumière oyo bomona ti presse oyo nga na osala. Et le temps que ici bango bongo mbala to mama batikalaki biso to kei to ko msika mama osinga be bino libérer ce ko esprit wana na so libérer bango lo ni sala mais so la libérer bango apa au moins bango ba soda même so e compréhension e comme l'aime so ça va comme pressé ngabe que libérer maintenant temps à libérer maman zo appelle que non to bois kami déjà na kati ya mai ou ya point ya mai engine na ninga se abi OK bo c'est notre na bino lumière yotina bongo lumière wana ya rouge wana nimbala moko biso ko bandi ko kende to competi la ndako ko koma to komna ndako ngabe Elisabeth neza boye ngana na besoin to stika na biloko to zona be esprit oyo to ke to tika ba ona nukuna e bongo biso to fana bi jamais abi jamais makamni ngo sala na o mebuzo bongo sala soko mekia ngo ka pa yeba mbalo to bo mandako na bino mubimba pato l'action o monde to kotika boye to boki da monimo malade to boki da monimo malade pe ba chaque fin du mois bino bo bandobela chaque fin du mois bandobela chaque fin bandobela soki ka yembo ki ko boya ordre na biso ngabi OK ça va problème était na yoki siko na ça neni abi préparer encore temple na yo mais qu'elle a préparé temple elle sera OK ça va l'esprit non libéré bango a libéré l'esprit tant a libéré l'esprit ngamo na matoi na qu'est-ce que bazo sepela bana basi bazo donc bazo seka ba crime moko donc pena donc on a tikala na royoka penza te na matoi donc bazo sepela place ne yango ngafolo na beta tout libana Elisabeth boza calme ngama nuni na osala ni mama mama ayokota to se bomba moni mama babandi ko seka babandi ko seka bani oseka mama babi tokotala makambo ngo ndenge koleka bisomo ao après mamoko Gabi ayo apparaître na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata pena katikata saka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour Boni et le côté et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc, dès que tu as un galère à niveau 0. Tout ça, là, oui. Je suis vraiment mingi. Mais je suis bino mon kyo na agence Nazareth. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pe ça au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour nous là susu. Kuna eza mamba mulongo te. Yi si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papé si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman. Deki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona mbeso. Polikamba boye. Na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareth ezali boutique ou ezali à distribution ya produits alimentaires. Ah! Sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme la boîte bandeko on bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc so na mbongo te ndeko na poto ko sunga yo a ozuka biloko kolia. Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà vous avez nango, on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth. Nous allons la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, na mbongo shingo. Bon, ok. Vous allez Silio.
Anita qui dit sérieux. alobi nga ko kofanda boye te nga na mesana ba esprit na la bezo botindela nga ba esprit o ezaka na mai ata 5 e bando fanda na ndako oyo abi ba esprit ya mai yo fanda na mai ya awo nga bitika osala bloka bi te il faut kaka obligatoirement e ya awo ne mama na monaki atie sko liboko boye tango atie liboko na moi boye zalaki be na butu bato bamona na bango ndako okoti na ndako boye tala no TV mais or que ngai moso na fandi na mona nde toza si ya mai na mona makamutu o ezaka na si ya mai nde na mona banguma o batambola na si ya mai lokola bana konda bazoleka leka na bango bazoleka pembeni na ba mama mais mutu moko na kati na ndako azomona te ekoza nde bato ba hotela bino pe bo hotela match ngai nazomona lo nde tozabwe biso tu to fait na si ya mai mati fale leki ngai bon ça va botikela ngata na binini o na okanisa na sala mati fale ko mena ba raisonnement na ko banda eloko o na nzoto o sikoyo ndenge nini. Il est quand on peut me prophète mourir na balabala prophète na bandi ko prophétiser ndambe apambole côté azali malgré comme on a habité a prophétiser lobi ezala ba mapangu mususu ka likambo papa otoloba to pe banda ku mususu yoso mona yango ezali awa mais ndako ali ezala nango awa te ezali quelque part bakanga pe bato bazaka kati ya ndako wana bakena ko kota na kati ya ba prison oyo bango mokutu ba hebité tala ba sore makamani ngezalaka o moni na kati ya ndako ngo bozala msusu na ndeko moya mwasi azala programme swati ya libala o kompatre na kati ya programme ya libala nyoso ebungi o moni ndeko moboye azabe na problème ya mwana o kompatre so azembe komi 2 mois mwana c'est nini akuvi passer na belobaki bien ba sirène ba sela mingi ba misuni o ezali pete pete o moni na kati ya ndako na biso ndeti grande sœur na ngai azala Luanda na pese moto kotazali asalaki plus ou moins na tango wato zali na tango yena ndako donc zemelongwa donc une fois ça on compter d'abord o ezalaka d'abord tango na bandi na ebandeli d'abord et là mati fani tango esalema kibongo mama ebenga ngai baby so na lali ya butu na so comprendre été tala ndoto na olota na loti na uti libanda nga na zoya na porte ya entrée ndako na moni ngando moko bandanga na botama na tikala ko mona ngando ya bongo te ngando na forme na baby ata totala ba documentaire ngando forme bongo azalaka te mbamona kina kata ndako bango baoseka baosenga mama ndoto loloti wana ekoza msuba film be makambo mona ka moni mais mama ngando ya lolengo zo expliquer ngai ngando koto ba makolo koto ngando makolo ngando ngazala mukila mo mulai pe ngando yango atie mutu na porte ya entrée mais mukila na e ke bana na porte ya libanda kuna elpang ngai mama ngana no na mona nganga ndo abongo te mais ngai mona fana bi babiloko c'est que déjà bakomi ko tambola. Et alors lobi nango lekaki na moi na ki kofanda libanda siko ya lupango to na fandi libanda ya lupango na tala pena boye nyoka banyoka mo bazala mike banyoka na tompe na yaki awa babimaka ebele pona sœur na ngai bijou azate alingaki parce que azalaka les jours au sikoyo bazo tambola sikoyo ngai bakomi même siko parvenir ko vimbisa sikoyo pantalon nzoto donc et comme siko na obanga ke abimisa mutu lemso obimisa mutu boye batutu bamoni et alors nyoka wana atambola ngai bataka aza tambola akobanda awa atamboli akena mukongo komi na mukongo alingami azumutu na eskoyo abimisi sko likolo elo tangu na yena fandi na tabwe nyoka ngo ba uti sko mpanzi lokola ya dal na biso azomata sikoyo ayo mata siko na fenêtre akota na chambre koto mama zalaki mama ba na yena kangie na mukila tona kangie na mukila mama ba abaluki na tala mala moko esprit mususu zalaki na sirène bebe okangi mwana ngai pona nini okangi pona nini kote na nzoto mama tabe nyoka na pa longwe akongo so na nzoto kiu to akotika na nzoto bisinga banda lelo ndo za bobandolia lisute obandolia kaka mabele na ndolia mabele na bisika nene yebiso bongo obandolia kaka mabele timu kolongo na msamwa na ngai elo le kinga mais mabele ngo lia lelinga lo leblo tu bat ndi balamba ba mama so alami no lia abi okolia kaka mabele elo matifani na yebiso na bande ko sala lem susu ba 5 jours na zolia eloko te na melaka pe maite ni nzala ni eloko ni ndenge za ko be pose ya te moi biscuit boy ezala kite donc roza la fin na pela boy na bosani pe ke na lia kite na bosani ke na melaki pe maite ne fi na komena ngo ngwana continuité donc awa ndi place bo bebani sikoyo na monde des ténèbres donc de ma beba njokota ndokota sikoyo donc place sikoyo musiko kende to beba na sikoyo biso na bango parce que komi osala likambo boy o bango balobi yo il faut o bango balobi il faut nzambe o ngala bandoko sambela Jesu akomi kokoma mingi lokola musika na ngai komi ozongi recours kende ko respecter kaka ba principe o ezali ya monde ya mai ne place to zali kokende papa Timothée bomona makambo
banioka bongo bakangi mwana na yo zo mona ya moni nioka mais njoka ndeza mwana na ba code toujours ba codeke wana zaki mwana. Oui, na lobaki yango ke na lobaki lo mona bi soki ba pesi mutu mari de nuit femme de nuit ezali po babota bana mais bana wana baozala contrôle po bazwa contrôle ya mutu wana. Ça veut dire bana babota mabapuku babota mabana normalité lokola bana oyo babota na bomoto babota mabapuku babota mabanyoka babota mabakoba babota mabangungi babota mabapese sikoyo na matière tant aussi ça makamba témoignage to bandozonga babiloko mingi alobaki poto détailler na monde spirituel lokola mission mo osaka na 2016 awa na laksaka sur ba papier ya ba différence ya ba démon pe ya ba royaume na bango alors tozonga wana poto laksa neti amoni nyoka metango ya amoni nyoka ke kanga ye mu mutaza mutamon na bango akia kanga ye ale shira na pesi ordre bia obomi mwana nga sabi okanje mabe apesi ordre na mwana bia le côté na nzoto nga côté abi bon lokola nyoka lia mabele yo bandolia mabele ça dit lokola ya côté na nzoto non ya kovana nzala te yo folia mabele po ya vivre c'est alors que ezape commencement ya santé ne bane ko beba parce que zaki munene ayi santé so tali ba photo ya baby au moins on est bané na mariage ayi santé mususu tango yo zo na ba délivrance au moins santé mususu c'est alors que à partir ya punition na ibandaki. Ok, mes frères baby, na moni to komo ko atterrir. E bandaki ndenge nini ozwa mwana na okende ni pi ba betaye ba cacher parce que na monte na ipte soki oleki lisora mwa poto komi ko atterrir mais mwana na yo e salemande ni cohésion wana connexion wana. En tout cas Matifani wana ezalaki lorsque les bons on a combattu la besoin un jour parce que la noy ko sa tendre te ke lobi lobima. Na yeba ke no vi na nga mobimba na senini na tika ndekuna donc na kati ya dojo tozalaki pe na ba frère mususu o bala nepe ko yana bana bango donc à partir déjà moké mona déjà azali initié donc la manière ko intéressant parce que na yeba ke no na âge azali lango soka kolia ko na connaissance ya nzambe bala kisi akoyeba encore mieux ko ça nini ko pratiquer yango et là na kati ndako zana mutu yeba kité parce que na benga ke ardi parce que ozali dire ya kobuka dire ya kokosa dire ya makambo ebele so tel ba définition ngomona na kata ba définition ngona zoka conception ya kombo ngona la pese mais na toma na kombo ya ardi donc na linga ça d'abord initié alors mon comme ça na fanda ki na bagita il faut na memaye d'abord ba transmettre d'abord lumière alors lumière d'abord lorsque on va retransmettre lumière ils d'abord la protection et l'esprit mon suspect ko lu même combattre moi na donc as un esprit mo déjà ils allaient déjà combattre quoi moi kokomo boya ou comme déjà au tambo na ngo lorsque on commence à initier na âge esengeli yemo kwa la capacité ya ko ba déjà au sala déjà nzela na déjà donc c'est un peu ça et alors cérémonie elle est toujours simple lorsque moi na oya moi na âge ya zoki initiation déjà qui na zoki lumière déjà comme déjà ba 3 ans ezaki te lokola nebiso le lega hier au l'accès seulement comment saluer donc lorsque déjà au saluer déjà moto ce qui veut dire au côté déjà en communication en contact na moto wana donc beaucoup l'accès moi d'abord faut beaucoup na kati ya temple bolakse que non ma colonie ozala boye maboko no et sala boye misukanga kofongola misute oyoki et alors bana mike to initier ka bango il faut toujours le roi moi na mukia ko pe obunga et alors le diable a dit comment préparer et alors moi na mingi to sala nini liboko to tche moi na nelongi parce que yo kanga no mismo tche moi na nelongi jusqu'à ce que ba transmettre tant comme en étape où yasuka to bengango oshijomani Jesu donc purification ce que le côté est installé ndebo c'est que non ouvre les yeux maintenant mon clair tant on fongoli misu après bébé salut encore abeti maboko 3 fois après atelemi et seli lorsque na obana okola ndako eba ni étape monsieur alors tant okomaki na moment ya bakaché même si caché o ya esprit anyama ezalaka esprit te ba ola biso ba beti yango msubwe eza msusu ebeta bango le msusu événement mo ekomelie ayama Tiffany ezala msusu asa initié ba c'est que non koza initié koza ba respect koza boye le msusu likolo bukani mais le problème c'est que beaucoup la communauté besoin chevon ba beta yo lem so koza na moi eloko mo ekomelio et sale eloko mo le ka place wana yo moko bi déjà non eloko ne sala ngabwe so na la prière mo no sala makasi fona zonga toujours la prière o ya moni toujours lorsque tu bande ko beta lisolo ya o kotsa ki mwamba makele lobaki lorsque nazo tombola liboko nazo invoquer Jésus na autant l'accès de caché na
Donc tu es mon Dieu de l'union, des rassemblements. À toi je me concentre, à toi je vais adorer, à toi je vais servir toute ma vie. Donc l'accès à principe n'est tout. Et longtemps on a déjà donc tant on a déjà caché à ce moment-là babilo quoi avec les lembo oh les lembo on a pesa moi là oh. Donc n'eng mo pas moi na ngai ezalaka tabesinga kino moi na beli na l'époque à fato kutana na Lisa ezalaki ce mois la beli l'aime sur la musique na refanda boy na se concentrer na transmettre même si en distance au moins pour bengi boy on a quand même ça va mais azomela bakis. Donc c'était un peu ça. Sikoyo na habité ozaki na posa mwana tikala yo bimi mwana atikal parce que na habité ce besoin déjà délivrance à mwana. Bon omoni na lobaki lo omoni bande nabi eloko ezaka important ezana nos premières temple où ezali mutu asaki alliance na diable soki déjà connexion wana katani epai ya baby directement katani epai ya mwana mais loko tikala ezana eza lien parce que déjà loko mo singe kitaki loko le katani côté ya baby katani pepa na esko yepe mwana tozana service ya kosala ça veut dire kozwa lisusu ko consacrer lisusu na monde abonzambe ko kabesu na maboko ya Nzambe. Même à Jésus tanga botami babi après 7e jour ba mimaki na temple ba consacrer. Mais na 12 ans akene ko se représenter na temple abungi ba mama na ye discussion na ba pharisien. Na 30 ans accueilli ba baptisé abani ministère 33 ans kufi. Donc ça veut dire eloko ne soyaka étape par étape oyo ba kuyi ko kin. Donc base ya liboso ezaki baby lokola baby abimi bana connexion sur na force du moi. Donc ce que ça veut dire par exemple ba initier bana na bango na ba occultiste vraiment même na occultiste même na coutume tout le monde appelle mutu na ba coutume muta okufa azui pouvoir beaucoup coutume atiki tout le monde maman mususu na famille mo baza na kodia tanga zo kufa bazui kodia wana batiki mwana mobo babite ngilo kana okufa a préparer mwana mobo atiki kodia atiki le bondoki na e pour contrôler libota mutu mususu baza na pouvoir moko ya nzungu ekengela ne balbake ekengela la famille parce que biso boya kango nzungu ekengela la famille ezate lobake mutu azana kindoki oyo ya koboma na famille signature ezandeye siko na monde bo moto ba modifier ngo ke ye azo kengela donc mutu nyonso adana loko moko atika na libota na ye donc ba biloko wana eze belé na ba famille eze belé pe na ba société eze belé vraiment eze belé mama Tiffany. Merci frère baby mon appel ba parents misuko yana bana na bango kuna na dojo mais bazale belé soki basala Nzambe misusu ba fingisa ko Nzambe ba yana bana bango et bon ba parents misusu akoti amoni ke no eloko ne no salela yango ne ko sala ke no na réunir suna mukili yango ne sala na na impact azupe mwana initié mais tikana na tuna yo ndenge ezalaka to kaka oh non pasteur ana kisi pasteur ana zamta ba science papa pasteur akei mi mikolo na kine koma ka bazwa mwana ba remplacer so tant bana ba remplacer au mon église etikali pe kana impact wana alliance à papa déjà ce papa kufi église normalement faut quoi mais comme église les autres télé makaka ngui c'est que ba kosara to éviter par là qu'est-ce que tu peux expliquer Loba Satan azana ba problème. Oh asimbi kisi. Asimbi kisi. Eli kambwa kisi te yo beke no luka kisi na osala nini? Oh simba. Bien-aimés dans le Seigneur, les sons des cloches viennent de sonner pour éclairer le monde à l'intérêt des saluts des âmes. Hey, hey, hey. Les Nazaréens Production vous présentent la princesse de l'éternel Tiffany Mokwa dans l'album Trône en featuring avec le pasteur Henri Papa Mouladia et le frère Billy Bilomba avec des chansons comme Kembo Alléluia Osana na Yahweh lele Oezo matanga na motema ezebele Yango na yebisi yo d'âge en âge et les quatre êtres vivants disaient Yozali
likolo na ngai ya ntango pasi yaya. Procurez-vous massivement de cette œuvre à travers les plateformes de vente et de téléchargement telles que Les Nazaréens TV, Amazon, iTunes, YouTube et autres. Hey, hey, hey. Les DVD, les CD sont déjà disponibles. L'album trône toujours en marche. Déjà en France, appelez-nous au plus 33 65 93 16 781. Mamae, bateau en France, ce n'est pas encore fini. Comme je le disais, contactez-nous au plus 33 65 93 16 781. Une seule adresse. Au numéro 112 de l'avenue Songololo, croisement Prince Kassavoubou, dans la commune de Kinshasa. Que El Shaddai vous bénisse. Shalom peuple de Dieu, que la paix de notre Seigneur Jésus nous comble, parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel. C'est la sœur Tiffany Mokoa, la princesse de l'Éternel, la présidente du Parlement céleste, députée Kwanabanda Kunabino. En tout cas, la Bible nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Nouvelle les akaka, tu peux communiquer, information, c'est que les Nazaréens ont moins souci, vraiment souci, mon côté technique. Voilà pourquoi nous vous supplions, nous vous demandons, s'il vous plaît, d'ailleurs que vous accepterez biso na banda kuna bino ka lolenge tozali. Vraiment to senga na bino na bolinga nkolo, bayo bolinga ka kolanda mingi les Nazaréens. Vraiment, bosunga biso, bo s'abonner dans les Nazaréens News. Donc, neka ke komami wana les Nazaréens News parce que les Nazaréens au ya Kinshasa ne oboye baki liboso ezu un petit problème technique. Donc, moi et toko tsaba vidéo, il y a milai eza vraiment pour l'instant. Donc, voilà pourquoi na bolinga musalo tozala nango tosala libino les Nazaréens News. Dans les Nazaréens News nde ya bino les Nazaréens News les aka les Nazaréens donc ndakwa les Nazaréens okay? Famille les Nazaréens toujours mais news obetika les Nazaréens News ndenge ba komi wana o cliquer na place ba komi s'abonner au s'abonner massivement donc il faut s'abonner ou puis moninga s'abonner ou puis de quoi s'abonner donc vous s'abonner massivement s'il vous plaît bible ngakolo bible ngala certifié bible ngala princesse de l'Éternel bo sala on pona bolinga nzambe. Je vous aime beaucoup de l'amour de Christ donc je disais tantôt que les Nazaréens ont un petit problème technique. Voilà pourquoi nous vous supplions de s'abonner sur les Nazaréens News. Ces derniers temps nous utilisons beaucoup plus les Nazaréens News parce que les Nazaréens Kinshasa a un petit souci, un petit problème technique. Que le Seigneur nous bénisse, que le Seigneur vous bénisse parce que tous nous avons besoin de la bénédiction de l'Éternel car la Bible nous dit c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit ne fait suivre d'aucun chagrin. Au moins quand émission au tali yo attaque au tali donc tozo suka kana ba minute cho ba 1 minute 2 minutes 3 minutes parce que moi to ke mula ezate donc ba témoignage au lanjo table sainte au landie mission ka au landa oyo attaque oyo landi ya muke oyo donc cliquez lien où ezana sewana après titrage kazo elandaka wana donc soko moni titrage na sewana au mona lien alors cliquez lien wana et vous mettez directement dans les Nazaréens News donc cliquez kaka donc au tali attaque au mona titrage ezawana parce qu'on a c'est à titrage wana au mona lien final lien wana et vous mettez dans les Nazaréens News. Quant à moi je suis rempli, je suis comblé de joie pour bokozala boko s'abonner et belé ciao.